Bonjour bonsoir balandignon soient des choix d'enart tv tu es ici sur na banda kuna binokaka bomu mesona na nsilam soa bilili merci beaucoup na ba union s'abonner sur des choix d'enart tv Ceux qui oppose abonner non c'est pire mais simple s'abonner au talakaba émission na biso na des choix d'enart tv si j'ai na biso papa Mouana, -à un il a 70 ans n'ko bengé papa té par rapport il y a événement o ya salina mwana 8 ans c'est-à-dire koko ya koko ya koko ya koko

mwana oyo basali ye violance oyo tokele nango ndenge wana ubien tokoloba mwana oyo toko baviole ba azali mwana ya mutu mwindu biso toza wana nakozala penda na importance te ya kotanga nationalité ya mwana wana ya mutu mwindu meloko nga na kolinga oyo ebaaza mwana ya mutumwindu yango mama na biso alobi zwa yaya pasola kuna yebisa ba ba bamamabayeamaambo ezoleka probleme eza nini totaes koko oyo aza koko ya 70a

ndebamesana kosurveye biso totake suje yoka papa oyo azwi mwana ya voisin voizin na, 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 na ye aza mutumwindu cetdire mutu mwindu papa oyo aza mundele aza francais azwi mwana y mutu mwindu voisin amemie na voiture na ye ake na mwana ona qelque part na parking atelemisi motuka qelque part pe loin ya esika oyo bavandaka cetdire mwana wana aza mwana ya voisine na ye ndenge mondele oyo azoloba tata oyo ya 70a alobi mwanaoy ya mwasi ya 8 a aza mwana ya voisine azwi mwana ya voisine na ye ya motu mwindu akei na ye mosika ya ndako aparke viture amemaki ye na viture aparke viture papa oyo ya70a alongoli bilamba azwi eloko na ye apesi mwana 8a mwana 8a abanda kolia yango komprendre loo nainalobac

skandale ya ya biloko moko ya somo ya kokamwa papa oyo azwi mwana ya moninga ake alongoli bilamba koko oyo azwi mwana moninga alongoli bilamba apesi porokondo na ye na mwana mwana banda yakomela yango alobi yaka kosisenga petij cetsa ndenge bakomaki na bakomantare na zomona alobi yaka osisenga peti toke nango ndengo wana ezala ndeng wana mpo ndenge histware eyeli yango wana esali mawa mpona nini ae robleme oyo soki ezalai so oh, ba a an bahane nyonso ya bafranais bango t bai batelemela eloko moko abimisa sandale oyo o oyoatu windu so ndu yan nayo nde asali mwana na bango aekolo na bangonna bango anaiso bango mtu wnduosali franaise ndenge wana

balobelak mutu mwindu aswi francaise ya as ma tala siko francais aswi mwana mutu mwindu ya a radi balobeli yango te ai yngoolobayyoo ga bapesangaaiai soi nini so na yo nde aai nayo batooyo basalabio ya koabote biso bayindo po eloko koko wana asali koko wana ya français asaliyangona mwana ya motu mwindu ezakaya po toza bato mwindu yango nalobike soki ezalaki koko ya motu mwindu ya 70 as na mwana na bango ya française ya 8 ans yy toinai tomela mai te boyi ngai bovanda na radio na televisio chaq in la repétitio de e se bayingai basala babaaba ya kolobelaka eloko moko elooni te nga toloba na kati awa esali mawa pas na motema mwana oyo amwasi atmge alobi boye nga nazalaki na nga na ndako ye nda ye kozwa nga alobi to kende obeta tour wana mwana sikoyo ya moke ya 8 as tn babimisi ye na kati ya voiture émotion wana nde bato bazingi voiture ye moko abandi kolobake papa odai alobi toe obeta tour na viture ayen en awa longu di pantalo a pe singa eloko na ye alobina banda ko fiba voilà to za wana c'est-à-dire et ça dit pas Cinatali mono ya 8 ans mona 8 ans na an papa 70 ans mais nan koko ya 70 ans papa papa koko ya 70 ans et ça dit bienté mais on l'onitonet au tirer comme leçon et conséquence c'est-à-dire koko o ya 70 ans po azwa mona o ya kendo sakana ebwé la faiblesse de ses parents cetdire koko oyo acomprendre faiblesse ya baparen ya mwana oyo yango koko wana asali boye cestdire koko oyo akomprendre ke eza na lesse ale na kati ya fami oyo par rapore ya bana na bango to par rapore ya mwana na bango ya adolescente wana yango koko oyo azwi mwana oyo asakaneli ye mama na biso abi de cha denard tv zwa panza vérité alerte alerte comunauté na biso bázala prudante na bana na bango yoka des shows de, show de Nart TV biso ma sapoter biso to zolo belela o ezavrai zolo ba vrai fait o salami De o bisoto lo belela ma sapoter so ki o posa vrai stigé vrai problème numéro des shows de, de, show de Nart TV en wana benga yebsa biso o e to alerte bat e komela bango te o komelio e komela la baningate c'est très important to zoya ba benga biso yebsa biso nyos tinda bapreve bavideo bafoto ya ba événema tolobela sur de h dar tv cea notr ambition tozongi na sujet mama alobi beta alerte pourkua tozobeta alerte oyo tozomona ebele ya bana ba congolaise na poto bazovivre kao ndere nde tozali na kinshasa mwana abimi nda na ndako ake kosakana mama ayebi meme pa esika mwana na ye azali mwana okende osakana aozonga kaa na ntango ya kolia nde mwana akoti na ndako soki asilisi si kolia abimi akei akozonga kaka na butu nayekolala ma toza na poto sala bien te eza na baparan ebele boza na immeble soki boza na d0 niveu ya imeble mwa ayebi ha ore yabl waaaa nini na bandaku ya bato komportema kaka ndenge tozalaki na kinshasa

po pa na bango na baculture na bango bamekarate na bana na bango abasi mai bayebike biso bacongolais tout e permi bayebike chez les congolais toutet permis cetdire ba bana bakongolai abasi toute permis yango moi bazosakanela bana na biso ba zo zo ba na ndenge moke te baparen bozozwa controle ya bana te bamama bazotika bana kaka boye mwaa na abimaka limwe Nandenga kozonga. zonga, ou yébite akenda ki wapi asala nini, ou yébite, nandenga ko kota lanidon, ba parent irresponsable. Ya a tikoko, koko yé a septantaz ou a monu a quelque part. C'est-à-dire, il a compris que y a, comment dirais-je, y a la négligence. Y a la négligence nan kati foyer. oyo. Voilà, yé pa profite na si ma négligence, a zumonu a 8 ans, a baby ko na pemben. Donc, il a bien compris que faiblesse moncaza quelque part un foyer oyo bazan un négligence par rapport à l'éducation des enfants na y na na e e e a moins adolescente oyo à qui n'ayez n'a permis n'a qu'au baby ça y et ça mawa et sali soni sonne et ça bientôt mais ce qu'est zara qui monte mouin d'ondé à ça les bons on bino tout moyen pour vous

akenda deja gambela azonga akenda zando azonga akenda njili masina makolo azonga san kue bapara naye bayeba keyasi akenda njili san ke baparan bayebake akenda deja masina gambela makolo noonela yebela oyo naoloba cetàdire eza di ya kua manqe de controle manque de surveillance esali bien te mwana ya 8 yaya, mwana no, ye lukanga, a ya y mpe mwana yango azaloba no nga nazalaki na ndako ye mtu ayei koluka nga aybi tokendetambola amemi nga na iture toye awa abimisi eloko naye aeiga aaniaoya ololo yal aiimaayeioalerte bino probleme oyo esalami awa na france

vérité sir vérité c'est ça notre ambition sur des choses de Nar TV et ça libient ça linga souci toi on a monu mono il y a 8 ans ndenge bazo bimser na voiture ba tombou la papa a chemise bois tala deje tiré tezaaki pourer la zo matzana na système papa komi ko trembler bois makolazo ko kaisu ko côté le parce qu'elle dit qu'il si ba na problème sérieux ba kangie na problème sérieux azoli ya monoko Ke mwana ya voisine nanga mwana ya voisine no ozosala ye nini batuni mwana mwana abandi kotemoigne te azwi nga akoti nga na mutukaabi tokende otambola tokomi awa alongoli bilamba apesangi eloko na ye nabanda kofi ko bango i e ae eaere esali moko yagta ya, kel koko ya kokololo ya kokololo tata si alembi boye na mwana boye ozosala na ye nini kele esprit basi basili bokoko wana pe 70 70 ya 70a ki na 70a oza kaka na molimo ya likololikolo estceqe eza kaka molimo ya normal to eza kaka pe ya nvutema to kaka kindoki nayebi te nayebi te esali mawa mpasi komona papa wana ndenge azobima na voiture soki oza na bezoin video wana leka na desho de panama facebook kendo otala video wana au monde n'a pas papa on n'a pas ce natchango pa nangako moina chawe zate youtube boy ba genre ba vidéo surtout ba vidéo ba bana na youtube ba chakate ba vidéo ya ba ya ba bi ba vidéo ya ko abusé ba na boy donc yo chango awate et surtout que mongongo a mwana zo lo ba ndengona non et ko le katé na youtube c'est interdit voilà pourquoi na tchéliyo vidéo on hate mais il y a une vidéo qui circule par rapport à ça ba maman bobaté la ba c'est très dangereux bato bazobebisa bana na ndenge yamke te batela bana yeba mwana nayo akendaka p opesakayepa papa wanapo azwa mwana wana azwaki ye parapor ya onfiance ya bapara na ye bi bapara naye bazali na onfiance yaye nnde bapesaki ye mwana y yea akesala mwana bongo oyebi pen tabaswoay ooy kozongiseabino yebandenge niniy azwaki mwana wana a tae ya mwana alobikeye azalaki nanda papa nande aye konukae azwiye akotie natabibakende otambola kuna zela, muntuka, na nzela aparke mtuka na parkin abimisi eloko akoopesa mwanay 8a afibaka yango esali m kel esali pasi soni na mtema assi nalobaasi na mtema eza bi ty bamama bobatela bana na e ba bo bino ebaka mwana o akendaka api ataka naore akendaka konuka nini

mwana oyo ba ya mutumwindu babebisi ye na koko yakoko ya kokololo na ye ya 70a oko ana aza franai porki aamboyebeti alerte te na baane na bango a eza mndeakosala eza te i mwana ya mndele nde o mtuwndu osali ndengewana yaya priso nayo ya, ya, ya sire na, sir. na bachane na bango ya bafranais oyo o

fo faire attention eza kaka na baka oyo oh, te me baka eza ebele edireelo gi tolbkengelaka ba bana mama koloba te to na oo py bangoae problem ndeko na bisooti kobungisa mwana na chine mwana abungi lelo lobi bakei koretruve mwanababo e maler bokeba na bana ba Boke ba na, ba, na, na bino batela bana surtout baadolescent na baadolescente plus baadolescente wana bazosakage so bango ya kosakager parceque bayebie ndzlecongolas out es permis mais pana bango tout nespas permis mai bayebi pour les africains tout est permis yango bazosakage bana na biso esali biente amanezw pasola bel